te papa. Tozoteka likolo ya bafulu, batifoide, likolo ya mpasi, tozoya kondima kotandama na bafulu. Ya kotalela biso nanu Bumbu na Kindinga awa, donc ça ne va pas. Bama ya batoilette, ya badouche ezobima, mais tozoteka mpo na mpasi eleki. Mpo ya kobongisela biso salongo bazokongolaka chaque samedi, baokongola mais basalaka te. Bino mo boteka wana bobongisaka, tokosuka wapi na mpasi ya boye? Tozozwa bamaladi. Est-ce que maman, est-ce que vraiment administrateur pe ya wenze ayaka pe peut-être? Tomonaka ye kutu te. Administrateur bomonaka ye te. Azala wapi? Tomonaka ye kutu te, tomonaka ba policier baya kokongola mbongo. Sikoyo apparemment ba salite oyo sikoyo ti ekangami boye. Ah, mai etambolaka te, tomoni mai eza kokangama. Mai po etambola, loba bato baza ba pembeni awa nde babandi kofongola mai ebandi kokita. Soki bato ya bamoto bazoleka, bato ya makolo bazoleka, ezobukana nango, yango ezozongisa ba oyo ezomona ba retour awa. Donc toza na mpasi esika tozoteka, salite eleki makasi. Tosepeli ndenge gouverneur aya ya kobongisa mpo tosepela. Mais est-ce que bourgmestre asala depuis ba descente à poil alandela soit peut-être ba député na bino mpe bakitaka na bango te? Tomonaka bango te, tomonaka bango te. Esengo na bango bavote bango, so bavote bango mais misala bakokisaka te. Bakopesa promesse mais moyen ba réalité eza te. Tolembi. Eloko nini tokosenga na gouverneur na biso? Nasenge pa gouverneur na biso akita sur le terrain. Soki akita, tatinda baja na ye bazali baya kobongisela biso, batala soki bakotiela biso babeton. Tomona babalabala mosusu ekomi babeton, bawenze ekomi babeton, babalabala ekomi lokola baprince. Eza esengo mingi so booleka booteka, boza bien, mais oyo eza basalite boye tokokoka te. Aya kobongisela biso. Oyo wenze nini? Oyo eza wenze Selembao, mais toza na deka koto eza na commune ya Bumbu, ngambu wana kuna ya prince eza na commune ya Selembao. Selembao. Ok, merci maman. Oyo eza Ndinga na Tamaki. Ok, Ndinga na Tamaki. Oui, merci vraiment maman. Oui maman. Mbula ebeta lisusu te, ozalaka na mai te, tofuta chai. Mai yango euta wapi? Mai euta boye, bamai baforage eza likolo. Ah, mai ebima na pompe. Pompe ezalaka te, kaka forage euta likolo boye na Yango mpe yango ebebisantela boye, tokona poto mbula sa ezu poto mpo bakiyema bakota malamu eza te mpo baakima mai. Basamedi ezalaka mokolo ya salongo. Salongo esalemaka te, basoda bazwaka mbongo heure nyonso, balekaka bazokongola basalisa mbala na mbala moko mpe te, ebele soki tongo ti 10 heures. Salongo esalemaka te, loba bino moko otikolika mwa nzela ya mwa sava, osali te eloo te. Bosenga na bakonzi oyo baolanda biso nini? Baye babongisela biso koto oyo, babongisela biso nzela, place ebongaka ezokoma. Azwa na wenze nini? Toza na Bumbu na Kindinga. Merci maman. Maman oloba. Kindinga eza boye, salite tala veni. Salongo basalaka te? Salongo tosalaka chaque samedi, tosalaka salongo. Salite esilaka te. Salite esilaka te. Bamama baza na veni oyo bakobanda koya bafulu kobwakaka bwakaka kaka aveni, ekobonga ndenge nini? Baza na bango te, bato bakoma na bango lambalia. Soki obengi bango boye, lambalia na koya te. Siko biso soki tolambi boye te, siko bana bato tozoluka bino moko baleta bobongisela biso banzela boye. Bourgmestre ayaka ne te, soki aye asukelaka nde kaka na soki na posa. Atinda bazole mbongo. Bourgmestre bayebi ye te. Papa ye wana bourgmestre ya Bumbu ayebi bonge pa papa nde moto apesa explication malamu. Papa ye wana esili vraiment. Ils ne travaillent pas pour leur entité. Ils sont là pour leur, pour leur profit. Hein? Et c'est ça le bourgmestre de la ville de Kinshasa. Donc rien et rien et rien. Ce qu'on fait là, mais c'est grave. Ah oui, c'est les Bokita lelo kaka ya makadama non loin ya makadama, makadama yango wana immeuble eza na ngambo makadama, omona c'est catastrophique. Le bourgmestre ne vient pas. Donc, bourgmestre moko badelesa bacommune na bango bayebi mosala ya bourgmestre te ye bureau na ye kaka kosine bamariage banini point barre mais oyo etalami etali mpenza ke bazwa mpenza les choses à main, rien du tout. Kombo kaka bourgmestre na baconseiller, rien du tout, rien du tout. Ata mokolo moko to samedi, tika nanu nakende na avenue Kingani avisite ata 5 avenue, rien. Akosala du 1er janvier 2024 ti le 31 décembre, okoki komona bourgmestre te, okoki komona bourgmestre. Donc en bref, nous n'avons pas de bourgmestre. Ok, merci vraiment, papa. Bourgmestre, il n'y a pas. Oyo eza bien te, eza bien te. Boye saleté boye na mboka ezalaka te. Mboka yango tovivre yango boye mpo na nini? Tala deka saleté. Est ce que mboka bande bande banda na saleté boye? Pourquoi bourgmestre akozwa te déclaration na ye, bato na ye nyonso tu baya kosala misala? Oui, c'est ça. Bongo mosala esengaka bongo ya leta. Bino bokozwa mbongo boye bio kuna, jeton, bamama bapesaka bajeton na bango nyonso. Batike wana oyo efutaka ezalaka mpo na nini? Biso mpe toyebaka te kote ekendaka. Bamama bango ye wana bapesaka batike na bango tout, 500 fois chaque jour. Ekenda na compte ya nani? Bourgmestre no. Bongo tokoloba naye po ntango bato wana batambola eza mpona bourgmestre ya commune. Siko ntango bato wana bazotambola, bozose bango mo mpe bazomona boyobwaka tike, me bomona na nsima mokongo ya mama saleté, me mbongo wana bamama bapesaka eza mpona korehabilite balakosa terrasse. Ya mwana. Salongo mpe esalama? Non, salongo esalamaka te. Salongo ebanda soki tomoni bango nde baye. Balongoli basaleté. Biso tokocontinue barato yango, papa. Mona mpena râteau, biso chambre fadi yango twaka na barâteau, tosalaka mosala. Avant tobanda mosala, fo bango bapesa exemple. Siko bango exemple eza te, siko biso population tokosala nini? Kemwe kutu tovivre kaka boye nde bango balingi. Sikoyo na badéputé mpe bayaka mpe te? Député ayebisa biso lambalia, député ayebisa biso ke na lambalia koya na ye te. Tomona ye banda azwa, tomona ye tikino lelo, tomona ye wapi? Mboka boye ezotambola bien te, tochange. Ntango ozwi poste oyo eza poste koaider nde population na propreté ya avenue mpe ya commune, il faut koaider population. Bino okozwa mbongo, obwaki tike, mbongo nyonso eyepa na yo poche, otongi immeuble na bana no batie mikili. Biso tovivre na saleté. Pourquoi mbongo wana omema mwana mikili, biso moto obimisaka yango? Est ce que mwasi bourgmestre atekaka awa? Ata famille na ye moko etekaka a, mais tike nini baya kotengaka biso? Tike nini bakopesa biso? Eloko nini okoyebisa na bakonzi oyo baolanda o peut-être na gouverneur na biso ya sika oyo aye, papa Daniel Bumba, mpo azobeta coup de poing sur insalubrité, azobeta coup de poing mpo batya saleté esila na ville ya Kinshasa? Te, mpo na papa Kora ye, toyambi ye, en tout cas toyambi ye na bolingo. Mais eloko nde sikoyo tokobeta sete mpo na papa abenda nde babourgmestre matoi. Oui, c'est ça ndenge papa alobi. Bourgmestre fo azala ya commune wana. Oui. Bourgmestre fo azala ya commune ya Bumbu, ayebi Bumbu bien, aza bourgmestre ya Bumbu. Oui, po azala na Bourgmestre ya Selembao aza mwana Selembao, bourgmestre ya Njili mwana Njili. Mais faut bazala na expérience. Bazala na expérience. Eza kaka teke ya kolokota boye, c'est comme ça. Ayebi ke na Kindinga balabala ezalaka boye, na Luvambano balabala ezalaka boye, wenze eza boye. Facilité mpe bato baosala misala. Bourgmestre ya Bumbu awutaka Njili, bourgmestre ya Matete awutaka Kingasani. Donc ayebi nano. Il s'en fout, il s'en fout. Biso ntango tozokola awa, bourgmestre azalaka Amata Paul, mwana Bumbu. Ye moko azalaki na mbongo na ye, azalaki na bacamion na ye ya ben, azosalisa mpe misala, population mpe etie maboko. Mais depuis bamata Paul balongwa, makambo wana ezalaka susu te. Yomona wana avenue Mata Paul, nkombo na ye, nkombo ya avenue, puisque atika bilembo. Ok, pour le moment na barégime nyonso, ce n'est pas le cas. Badifficulté toza nango yango wana. Or que mwana Bumbu, bourgmestre, soki osala eloko te, tokobelela ye. Tokobelela ye, tokendele na biro, tobeleli ye, tosali ye bamission ndenge bosala boye. Lobilobi mpe balongoli ye, batie so moto mosusu to adjoint na ye. Merci vraiment. Donc, toi, avancez moke. Ok, na France kuna kutu eza plus pire kutu. Bamama badeklare mpona tike bango. Ya wenza nini, mama? Wenza Selembao na balabala Kindinga. Na Bumbu. Ya na Bumbu, na commune ya Bumbu. Oui, balabala oyo l'air biso toyeba jeune fille awa, balabala mindele bazala kokotela na hotel Bermala, mais lelo ta lelo ndenge ekomi salon yango, ata basali kaka salite ntango nyonso tokobwaka na ata tolobi, ata tolobi papa, solution eyaka te. Ata tolobi, solution eyaka te. État colonial de Belge, tozalaka boye. Te, bazwapela mama. Bongo sikoyo bakuluna baza kuluna, elobi FARDC babotele chakosi na badocument ya bato lengaki kotikala pasi ba bakuluna ko na teni na ye na badossier ya bato oyo bakangi na balaki moto bakoya kotikala ekende na poko mpe na poko mpe kuluna babali kokuluna biso, bato babomi motu baki na pusu, bakotika na sana batiki pusu bongo epai wapi? Eloko mpe ezoboma lumière, lumière mpe mwinda eza te. Courant ezali, courant pene eza nango très bon, mais mwinda, population, mai kutu koloba te. Sukolaka te, tomelaka mai te. Mai ya forage kaka. Biso moko tozwa mboka mpo tobonga. Bapesa bino bafacture? Nzoka biso moko tozwa mboka mpo tobebisa. Facture eyaka pendant mai ezoya te. Eyaka. Mai ezobima te. Bazopesa facture. Mai ya pompe. Tokolaka boye te, tozalaka bien étant belge, kolia bien, kolata bien, makambo nyonso bien. Biso toniokwamaka, bakoko na biso baniokwamaka, bakokolo na biso. Tosali te. Tosali te. Nini tosali te? Baya kopesa ngai bokonzi yango mpona dirige bino, baya kopesa ngai na dirige bango. Ya solo, tokopesa yo mama. Nationale belge, nayebi yango, nakoyembela bango me mikonzi. Sacré marche et poser ses jalons, nous marquons une étape nouvelle. Nous récitons et nous nous rappelons nos joyeux et les gloires immortelles. Si ton sort le petit dans un monde nouveau, l'avenir qui t'appelle à porter ton drapeau. Marche joyeux, peuple d'Égypte, vers des destins dignes de toi. Dieu protège la libre Belgique et son roi, wana roi Baudé, et premier ministre. Bakoko bakeba, bakoko kutu balobi na série na bango bazalaki na bonne vie. Bongo biso bajeune boye, nini tosala te na mboka oyo? Nini tosala te? Tala l'hymne national, koko ayembi asike. Ngai nayebi yango banda na banda, nayebi yango, mais koko ayebi parce que âge eza âge nanga. Botika baventure na mboka, botika baventure. Aloba yeba biso baguerre. Tala, ayebi l'hymne national ya Belge. Baleni moto ya mayele, baleni moto ya mayele. Nalingi na ye barezonaka liboso, eza na solution te. Liboso eza na solution te. Ata na biso na bakuru ebeba, bakuru ebeba, atindi biso te baka bafaible réseau sila te. Entre parenthèse, Nsingi ere azalaki soki azwi rapport. Nsingi Pululu. Nsingi Pululu, action ekosalama, bakade sika ekoti, transport nyonso ekosala bongo. Lelo ye aleki, akosali biso, asunga na mozwi na ye na famille na ye, nsima aluka biso la troisième année. Mpona balabala, salite. Nano. bino bato botie salite. Biso moko tosala. Est ce que salongo esalama? Biso moko tosala. Salongo esalema. Biso moko bato tofungolaka bamai. To mai ezosalite euti wapi? Basalite biso moko tozwa solution eza te. Biso tozogarde esika oyo toleselaka bana. Avant tout tende tolandela source ya mai, biso tozwaka place toleselaka bana, yango tosalaka. Sama ebimaka nango. Mai tosana baforese, moto etondi residenso lokuta esnel ebebi residenso kosana. Moteur oyo Mobutu tozalaka nango kala, balotindika mai ti balikolo. Tolingi toyeba moteur wana ekenda wa wapi, parce que kobotama na biso ti lelo oyo tokomi boye, na l'époque toyebaki forage oyo te. Forage oyo, soki ozotonga mai wana na misu na bino, totya savon, esimbaka ata savon te. Baforese, bato bazosokola mai ezanga. Esimbaka savon te, mosala nzoto siko population. Tosali le façon tovote moto na biso, Nzambe asungi, aleki akoraisonne te. Corona bolobaki tolongola bapompi oyo Mobutu atiki na oyo Kabila atikaki. Bongo lelo oyo bino bopesi mpe bachinois batia bapompe, mai eyebima wapi? Bombrie biso kutu bapompe kutaka lokola na semaine 3 jours. Bongo lelo, bongo lelo, bongo lelo. Tozosala te, fufu ebele na biso, kura eza te, fufu etekama eza ezotula fufu ebele na partout ya kosomba mpona ni bakura pasi, kura pasi na mboka. Baosande tomoni bandi bandeko baonisa baosande basela osela groupe. Kuna na wezamila kuna basove baeza bagroupe, kura ezalaka susu te, kura pasi na mboka. Soki bachinois bazanga biloko. Soki bachinois bazanga biloko, kura pasi. Ah, sikoyo toza na wenzeli. Oyo eza na commune ya Bumbu, na direction ya Damak. Ndenge totelemi boye, Wenza Damak. Direction ya Damak na commune ya Bumbu, tozo regretter courant ya Bumbu ezalaka frustration jusqu'au moment. Est ce que okomi koteka yango? Tozosala banko bolingi population nyokama, bino bokozwa suivi ya bapara, toyebi. So batike bofuta mpe batike nde bosala. Futamaka bamama. So na bofuta batike botuna bango te mpo na balabala. Ata salongo tike bafutaka, mais solution ezwamaka te. Na kongola bongo atike. Impossible. Yo tala babiro le mes oyo eza kote oyo na komi na Bumbu, bango bakoyeba bato na bango oyo bakabulaka batike. Biso baoyo toza teke, etali biso te. Biso tosala biso ezali ya non, ndenge toyeboye tozuma tembela bana tokoyi la logique des choses. Eloko telemela eza boye: soki ya solo mokonzi na biso ya mboka atalaka biso mpe ayokaka biso, atalela biso na sanctionnement militaire, civil na soda, elingi eloba nini? Tosi policier aza mpona nani? Policier mpona bacivil. Tozwi bacarte électeur nde naza bo na telemi awa na carte électeur, na carte na ngai mosala nyonso ekende rapport bapesaka. Soki bango bakolia carte électeur, siko toyebi te. Biso bato osala bapolicier, bapolicier elaka bambouteillage, elaka bambouteillage. Tolonga atokoma na bandako na bambouteillage rp ezosali ezokende okotala boye 20 26 heures, tozokitana te, okomaka na veni, bazozela eloko tokata bomomona yoka. Bapolicier so bakuta liboso éclairé, baéclairé bakoyango na nzoto, abalokota maboko na poche. Ah, civil donc bapolicier. Mpo na quartier, quartier na baketi ya basi bazwi mpa na quartier wana bazokosa te. Oyo basoda bazwi balata bakeli, bazwi bakeli yaya ndenge nini? Naza ya no te, simba ye akangi na monoko zo identité bakote. Eloko nini okosenga na bakonzi oyo baolanda yo? Biso nyonso toza na droit ya kokufa lokola ndenge bango mpe biso nyonso toza na droit ya kokufa. Ah, toza wana. Oyo eza oyo eza mutu manke nga nazala Pourquoi? Nga nayeka mosala, nafandaka mosika, nayeka. Ozala biso ezake ba gouverneur ya sika ndenge akoti biso na wenze ya Selembao, tozalaka na wenze te, tozoteka liboso baporte bato. Bato wana bazosenga biso 15 000 pe livreur, tozofuta tike ya leta na balabala, toteka, tozofuta tike 500, tozofuta place wana tozotekela liboso ya porte bato 15 000 chaque jour, 500. Donc tozosala eloko te, neti masango nde tozoteka boye, esake masango elala 3 jours, kolia makambo nyonso kaka na kati. Donc tozosala na pere gouvernement ya sika asalela biso wenze na biso, atie pavillon ya bamama masango, pavillon ya bapasavo ya baplace. Donc si eza pasi makasi alongo esalamaka nango te. Aya basoda bayakaka, bakongoli badesa desa, baleki na bango salite kutu koloba te. Aya todindaka moke kutu nde eza elanga, soki mbula ya moye te totosuki. Administrateur mpe aweta azalaka te. Elo te, tomonaka na biso ata mutu te. A tozaka mutu na mutu na ndenge na ya koloba mingi eza te, ata tolobi mpe tomona. Danger. Babongisa nde bayebisa bato ya baforage, babongisa banzela na bango, batie makula na lopango na bango oyo basala baforage na bango. Yango tosa mai ekoka likolo kuna koto nyonso bakokoma tika prince. Eloko babongisa nde nzela nde baforage nde ebebisa. Forage nde ebebisa nzela. Forage nde ebebisa nzela. Ayo kaka forage nde ebebisa nzela, forage eloko ya mai ya forage nde ebebisa. Mais bamama babi mpe ke non, eza peut-être bakolongola salité, mais place bakoki ya ete salité. Bacréer des places. Voilà, bacréer place mosusu, bakotia basalité na bango po bafuta 500 500, bato bafuta 1000 fois 1000 po leta nde ayeba kobongisa nde place wana. Merci. Akobongisa. Ah, déjà donc bomona bino moko déjà eza koloba te, otala niveau aza na kati vraiment ya buku, na kati ya buku bomona déjà ndenge bato bazodéclare nde population azovivre esika baoteka, esika salite ezali. na danger papa bafongola nzela mai kuna prince bafongola nzela ya mai oui papa soko mai etondi ja moyen eza te quelque part mai c'est très dangereux papa senga ya papa mama na biso soko mobali aya bafongola nzela kuna balabala vraiment mai vraiment eleka makasi mpenza po biso ozala na kimia papa esalamaka te bakomaka wa te administrateur mpe azalaka te bakomaka te zala pasi bola pasi makasi mokola biso babala mokonzi babala pasi bapesaka solution te Bazwaka bambongo basalongo me basalaka eloko te na bambongo batike bazwaka basalaka eloko moko te. Sikoyo ntina yango nini? Tike bafutaka 500 francs mutu moko mpe ntango mosusu 4 tour tike mosusu mbongo ya komanda mosusu mbongo bapolisier donc 4 tour baoya boye bazwi mbongo bakei salongo na journée moko donc okoki kodepense ata 7000 francs na wenze mpo na bango kaka ndenge bayaka kozwaka bambongo na misala maloba eza te. Donc mokonzi na biso mpo botala biso makambo oyo salongo batie eza ya nini, mbongo wana ekendaka wapi? Bato banyokwamaka bango baya kozwaka mbongo fele eza na sens. Okoyebisa sikoyo bato baolanda yo de libanda de partout na gouverneur na biso oyo aye oyo Daniel Bumba nini? Kasi tozoyebisa mokonzi ya mboka donc alandela makambo oyo ndenge baloba salongo salongo esalamaka te. Sikoyo mbongo yango bazwaka ya nini? Bato mosusu bazokata pongi 4 aye koluka mbongo aye koteka ale bango bazoya alalaki ne na ndako na ye ne kosala eloko te, me azwi mbongo ake nango akongoli mbongo abombisaki bato azwi akelesa mwasi ne na bana na ye ale bato mosusu baosusu mpo na koluka mbongo ezalaka te, ezalaka te. Donc mboka ezotambola donc ondire toza na bakonzi te, donc tozotambola lokola mboka ya bana na bana tata oyo akodirige ezala badepute soki baye bapesi biso babikoti na bapolo basimdia bake na bango ale lobi lobi su tovote tokovote su te. Merci, maman. Action. Na test oyo na batitre te na sinema elonga sali te, okomona ekolo na veni nyonso na veni oyo basimba yango batika yango kaka boye. Fulu batiaka na presse oyo tiaka salite, elongola basalite, batiaka fulu te. Nakobanga fulu na veni mosusu baka to na fulu biso te, oyo eza ya veni oyo eza te. Soki otiki basala misala alongolaka te ata trois fois alongolaka akomaka te. Toyebi te soki batia biloko awa na veni oko biso tovandela balongola biso eloko te. Basoda te bakanga yo wana basoda eza te bandefu baya kozwa kaka mbongo ya pamba, basimbaka te, basimbaka kongo te, salongo esalamaka te. Tala veni salitesalongo yango leta na biso alingi kaka mbongo. Bajeune soki batie batie omoni aveni salite boye, bango kaka chaque samedi koya kokongola bambongo na biso. Bajeune so tokongo so tobongisi awa, bango bato liboso basote premier bayo kozwa mbongo ya salongo. Bamama banyoka bata batia likolo ya salite, ozomona basoda basoda boye. Mboka tolembi yango boye, eza yango te, bazwila biso soin ya mboka. Tala boye okine bopeto boye, kine bopeto yango boye. Tala mama ndenge azosala salongo, mama azosala salongo. Asali te jour na ateka te. Mama azoteka na salite. Ofuta batike te. Mama bafutaka. Chaque jour tofuta taxe 500 fois tofuta. Tala mai balabala mobimba ekauka te ya pa toza na posa vraiment. Tala nde naosala ese ngai natikali ndako ngai natiki bana na ngai nakosala basala. O kino bopeto, kino bopeto yango nde boye. Yango oyo oyo balobi kino bopeto yango oyo tala salite boye ti likolo soko kutu mbula ebeti mawa plein mawa awa tokoka kofanda te bamama bakimaka bakoka kotekaka te kino bopeto boloba yango oyo batala likambo oyo. Leta aza moto ya mabe, bo leta mpe otia basalite oyo. Bamai nyonso basobaka na balabala, badushe bafongola. Bato bakoteka bapondu. Salite eleki bosoto.